Shalom, shalom, shalom et bien-aimés, na pesi bino mbote, mes frères et sœurs, na kombo na Yesu Christo. Toye lisusu kokutana, Nzambe a permettre lisusu ke topusana na chemin ya moyen de communication oyo po toyeba lisusu kosala partage na biso. Mais bien-aimé, ntango nyonso ke topusanaka po tosala partage, eza te ke biso toyebi ebele, mais tosunganaka eza na lisungi ya Molimo Santu. Comme Bible eza koyebisa biso que c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes parlent de la part du Seigneur. Soki biso moko kaka boye na bomoto tokoki te, mes bien-aimés. Mais kasi ntango nkolo ayebaka na kopesa quelque chose ya moke oyo apesi biso, mes bien-aimés, po tose complete na kati na corps du Christ, nde toyeba na kopusana po ete tosala partage na nga na yo, po ete toyeba na kobénéficier quelque chose pour tous se préparer pour le royaume du ciel. Mais bien aimé, eza te ke biso nde toyebi ebele, kasi ya moke oyo nkolo azali kosala grâce, toyebi ke ntango mpe tozali kofongola monoko tokangi monoko te, mais bien aimé ekobikisa mutu moko mpe ekodetourne mutu moko na mauvais voie pour azwa bon chemin. Amen. Pour azwa chemin ya malamu, a se détourner na chemin ya mabe, pour ete na marche na biso na Jésus-Christ ezala malamu. Amen. Mais bien aimé, nde na ye lisusu na chemin oyo, pour ete toyeba na kopartage teme moko oyo nkolo ayebi lisusu na kopesa ngai, toyeba na comprendre, mpe toyeba na kolobela teme yango na ntitili yango ezali la restitution. Amen. Mais bien aimé, toye kolobela sur la restitution. Ezali très important na oyo abengami moklisto, oyo asili ko se repentir, oyo ayambi Yesu comme mokonzi pe mobikisi na ye, pe oyo ayebi na ko se repentir vraiment na busolo. Amen, amen. Mais bien aimé, toye kolobela sur la restitution. Restitution, c'est quoi, mes bien-aimés? Ezali nini restitution? Mes bien-aimés, restitution ezali acte. Ezali acte. Il y a kosala retour. Il y a kosala retour. Il y a quelque chose. Ou bien il y a kosala action moko boye ya kosala. Eza action. Il y a kosala retour. Il y a quelque chose. Il y a ngonde tobengi restitution. Restitution ezali que na kozwa exemple, mes bien-aimés, que restitution ezali que tant mususu après savoir, mes bien-aimés, qu'on se repentir, parce que restitution tozali kolobela ezali moko ya ba fruit oyo ezali très important, ya repentance. Mutu oyo a se repentir na busolo, il faut a réfléchir ba fruit oyo ezali ya solo penza, et puis akoyeba na kosala oyo ezali acte ya restitution. Amen. Mais bien aimé, restitution comme moko ya ba fruit ya repentance, repentance oyo ezali sincère. Po ete repentance na yo emonisama ke ezali repentance moko ezali sincère. Donc il faut fruit oyo ya restitution eyeba nako apparaître. Amen. Mais bien aimé, toyebi ke biso nyonso ntango tozalaki na kati na mokili topozaki ba acte moko oyo ntango biso ezalaki digne te devant Nzambe. Toyebaki na kotambola lolenge oyo biso totambolaki na bomoto na bonzoto, mais tosalaki makambo oyo ntango biso esepelisaki Nzambe te. Mais bien aimé, toyebi biso nyonso tozalaka ntango todefa mutu, ntango mosusu tosenga mutu keno pesanga boye na kozongisa boye. Et puis tant mususu ozwa eloko ya mutu sans que même mutu wana ayeba na koza na connaissance ke yo ozwa eloko na ye. Mais bien aimé, yango nde ezosenga biso kosala restitution ya oyo biso tozwa na nzela moko ya malamu te. Oyo nyonso ezali o bien adquiri na nzela moko ya malamu te.
yango nde bazali kosenga biso après savoir koyamba Yesu lokwa mokonzi mobikisi, après savoir ko se repentir na mabe na biso. Mais bien aimé, il faut restitution eyebana ko monisama na kati na bavi na biso. Mais bien aimé, moko ta ko koloba ke nonga naza nanga na eloko moko te pona ko restituer ce que toyebi ke biso nyonso mutu nyonso katamboli. Mais bien aimé, na kati na kozanga Christ na vi na ye, toujours quelque part soki omizongisi sima pe okoti kati na yo, mais bien aimé, oko se retrouver toujours na mwe mbeba moko, na mwe quelque chose toujours. Yango Bible ezosenga biso ke toujours to examiner toujours ba vie na biso, et puis toyebaka toujours kosenga lisungi ya Molimo Santo ayebana ko révéler biso oyo ezali ba péché caché oyo biso ta musu to bosana, que le Saint-Esprit yebana ko interpeller biso, ayebana ko faire biso lisusu to yebana ko yeba oyo biso to bosana po to yeba ndenge nini ya ko se procédure, ndenge nini ya ko senga pardon, ndenge nini ya ko sala restitution. Amen. Mais bien aimé, ko sala restitution ezali pona oyo abengami vraiment mon Christ ya solo, parce que oyo abengami mwana nzambe ya solo te. Mais bien aimé, pona ko sala restitution ezali facilité. Mais bien aimé, okomituna nini kasi oyo il fallait to sala comme restitution. Mais bien aimé, tamso odefa mutu mutu wana kutu abosana te, mais yo tamsu conscience na yo pe eyebi, pe tamsu pe obosana na yo kozongisa eloko wana. Mais bien aimé, yango nde ezosenga biso ke tosala restitution. Odefa mutu mbongo, otikala kofuta ningwana tata $1 pebisa ke pesanga na kozongisela yo après. Mais bien aimé, otikala kozongisa na mutu wana te. Yango nde bazosenga biso ke comme mutu aussi à se repentir déjà. Mais bien aimé, il faut kokende kozongisa kosala retour ya eloko wana oyo yo ozwa na ndenge moko mabe. Mais bien aimé, ta mususu ozaki mama likelemba, obando sala likelemba na mama mususu, et komi tour na ya mutu alia oboya na yo kopesa mutu wana mbongo. Mais bien aimé, nyonso wana ezosenga na biso ke tangu o se repentir comme mwana nzambe oyambi Yesu, il faut ça la restitution ya mbongo wana oyo opesa na mutu wana, otikala kopesa na mutu wana te. Mais bien aimé, yo lia mbongo ekomi na tour na yo ke muninga lia, otikala kopesa lisusu mbongo ya muninga te pote azwa tour na epe alia. Mais bien aimé, amen. Restitution bazali kosenga biso. Mais bien aimé, ozwa eloko ya mutu na ndenge moko ya malamu te, okota na boutique moko boye obima na eloko ofuti te, ou bien na kobosana, ou bien yebi na yo pe mais ofuti eloko wana te. Mais bien aimé, il faut qu'on se repentir et puis qu'on sa la restitution ya eloko wana. Soki ezali na boutique, mais bien aimé, yango tozoloba ke oyo restitution ezali kana oyo abenga mwana nzambe ya solo oyo se repentir na busolo pote na kosala restitution, parce que eza eloko moko facilité. Mais bien aimé, mais kasi soko bondeli nzambe, osengi nzambe asunga yo, Saint-Esprit ba na kosunga yo. Mais bien aimé, pote na kosala restitution na yo, le Saint-Esprit akosunga yo pe akokapacité yo na kosala restitution na yo. Mais bien aimé, ça facilité que okende na boutique moko bobima na eloko moko ya boutique ya batu ozwa eloko moko boye, et puis oyebi valeur eloko wana. Mais bien aimé, pote okende olukata gérant, olukata muto bake non jour moko boye nga na bimaka na eloko boye na futaka te, okenga na zwa ke eloko boye na futaka te ke na ye po na futa eloko wana. Mais bien aimé, tamso eloko yango pe esi ebeba nango, mais siko yoke kosala restitution. Mais bien aimé, makambo nzambe ezalaka emo lokwa liboma bato amonoka, mais oyo aza juste bien aza juste te, mutu amona yo te siko eloko yango pe ta mususu pe eza te. Mais siko okende na boutique moko boloba ke non mbongo yango oyo nazwaka eloko moko boye na valeur ya boye na ye kofuta mbongo na bino, parce que oexplike parce que na bongwani, parce que nakomi boye nakomi boye, bato bamona oyo mpe folle ou bien fou ou bien ndenge nini. Mais
epai na nzambe akomona yango acte moko me bien aimé ya elengi makasi mpe na lola ekozala fete monene ntango biso tozali kosala restitution, tozali reconnaître mabe na biso mpe tozali koremettre, tozali kosala retour ya oyo tozwa na ndenge moko ya mabe te. Me bien aimé toke na kati na makomi po te totala soki restitution ya solo ezali biblique ou bien ezali biblique te. Amen. Tozwi na mukanda ya nombre. Nombre chapitre 5, le verset 7. Toro kitatine même na 8. Je lis au nom de Jésus. Il confessera son péché et il restituera dans son entière objet mal acquis, en y ajoutant un cinquième. Il le remettra à celui envers qu'il s'est rendu coupable. S'il y a personne qui ait droit à la restitution de l'objet mal acquis, cet objet revient à l'Éternel, au sacrificateur. Autre, le bélier expiatoire avec lequel on fera l'expiation pour le coupable. Mais bien aimé, awa na nombre tozali kotanga, awa imoko nzambe azali kopesa loi, azali koyebisa Moïse. Totangi, mais bien aimé, que restitution ezali biblique. Le Seigneur aebaki na recommander yango aussi Moïse. Mais bien aimé, aelobaki ke soki sikoyo eloko oyo ozwa na ndenga mabe, mbongo oyo bato ozwa na ndenga mabe, kodefa nyongo oyo tikala nango na ndenge moko ya mabe. Mais bien aimé, soki mutu wana aza lisusu na bomoi te, ou bien soki mutu wana moyo mona ye eza te, nini oyo okoki kosala mpona restitution na yo. Mais bien aimé, bayebisi biso ke okozwa eloko wana ekokoma objet ya l'Éternel. Mais bien aimé, nzamba kokita likolo te pote aya yo fute nyongo moko boya mutu azwa ou bien eloko moko boye oyo yo ozwa na mutu ofuta te, ozongisa te, ou bien eloko moko boye oyiba ofuta te. Mais bien aimé, nzamba kokita na likolo te pote yo opesa ye eloko ngo balobi ke ekokoma objet ya l'Éternel. Amen. Mais bien aimé, ekokoma objet ya l'Éternel to yebi, ekokoma objet ya l'Éternel à travers yaba sacrificateur na ye, à travers yaba serviteur na ye, à travers yaba serviteur na ye. Mais bien aimé, ndi okozwa objet wana toyebi ke sika malamu ya koyeba na kokende ko remettre yango ezali na kati na ndaku ya nzambe. Mais bien aimé, okoluka o azali vrai serviteur de Dieu, okokende ko expliquer ye, okopise ke non na ye kosala restitution na ngai, o confesser, o lobi ke boye nde kuna o remettre. Mais bien aimé, nde bako bondela pona yo kosala restitution na yo. Mais bien aimé, msusu akoloba ke non wana eza loi, ke toza lisusu na temps ya loi te. Mais bien aimé, toke na makomi, toke totanga na livre aussi na Luc. Bible biso nini na kati na mukanda ya Luc 19, tozui verset 8. Mais Zachée se tenant devant le Seigneur lui dit: Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends les quadruples. Mais bien aimé, dans verset 9, que Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Amen. Mais bien aimé, awa pe tozali komona na kati na mukanda na Luc, notre frère aussi, notre bien-aimé Zachée ayebaki pe na kosala restitution na ye.
Mais bien aimé, tango alobaki ke azopesa moitié ya babien na ye, tango ayebaki na ko se repentir na busolo. Parce que ayebaki na koyamba oyo azali Christ, Jésus dans sa maison. Mais bien aimé, à se repentir na mabe na ye, amoni que non, nazali mosumuki, pe amoni que ndenge bandaki kofutisa bato bampako, ta mosusu pe bandaki kozwa na mbongo na bato oyo kutu bazalaki même pas komérite ke azwa bango bambongo, ta mosusu bazalaki na vie moko ba, bazalaki na baposibilité te, bazalaki bapauvre. Mais bien aimé, tango Yesu akoti na kati na bomoi na ye, tango Jésus le Seigneur akoti na kati na ndako na ye, mais bien aimé, ayebaki na ko se repentir, pe ayebaki na kosala oyo ezali restitution. Mais bien aimé, Zaché ayebaki na kosala restitution, azwaki moitié ya babien na ye, mais bien aimé, azwaki moitié ya babien na ye, pe ayebaki na kopartage yango na bapauvre oyo nyonso oyo ta mosusu bandaki kozwa kofutisa bato bampako ntango mosusu na ndenge moko pe ya malamu te. Mais bien aimé, ayebaki na kosala restitution parce que ayebaki babien na ye wana il faut apartage yango, ayebaki na kosala restitution, ayebaki soki na commettre même oyo ezali faute. Mais bien aimé, devant le Seigneur, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres les moitiés de mes biens. Et si je fais tort de quelque chose, hein, si je fais tort à quelque chose, alléluia, mais bien aimé, ayebaki na ko se repentir à quelque chose, à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Mais bien aimé, ayebaki nako tala soki nasalaki mabe na mutu, ke soki nasalaki mabe na mutu moko, ke nazwaki meme eloko na ye, ke ta mususu au-delà ke oyo ngai fallait na futisa ye mpako. Mais bien aimé, ayebaki nako se repentir. Oyo repentance, oyo ezali sincère, eyebaka na kolandana na oyo ezali fruit ya restitution. Mais bien aimé, toyeba na kosala oyo ezali restitution na kati na bavi na biso. Mais bien aimé, Jésus ayebisaki ete que non, okoki kosala ngo te parce que wana ezalaki loi ya Moïse, etali te que moi le Seigneur que je suis déjà ici, okoki kosala no ngo te tika. Et ce n'est pas l'importance de faire la restitution. Mais bien aimé, le Seigneur Jésus ayebisaki bongo te na Zaché, mais ayebisaki ye. Mais bien aimé, soki totangi, le Seigneur lui dit, Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Mais bien aimé, le Seigneur Jésus a arrêté parce qu'on est là qui loi, que suko yo tozana temps ya grâce qui a kotika boy. Mais bien aimé, mais le Seigneur avait dit que le salut est entré dans cette maison parce que le Jésus aime qu'on puisse faire la restitution. Mais bien aimé, il faut que ça la restitution, tant qu'on se repentir. Mais bien aimé, oyebi ta musu mutu wana murmiraka ti lelo na eloko ozwa, ta musu mutu wana murmiraka na niongo na yo tikala nango, ta musu mutu wana mutema na ye beba po na eloko na ye oyo ozwa, ta mususu na mbongo na ye oyo senga odefa ozongisa te, malgré ta musu asekisaka yo, malgré ata $20, ata $1, mais bien aimé, yeba na ko zongisa attaque aux valeurs pour ba que valeur ezakaka que nakat na reconnaissant natam sou natan et sali. Mais bien aimé, ekozala malamu ozui attaque quelque chose au tielikolo oyebi na ko remettre na mutuana. Mais bien aimé, pona temps pona aussi mutema na ye eba na ko fongwama okoyeba na kozwa ata quelque chose, tamso ozwa $10 à mutu. Mais bien aimé, zwa ata $20 tia na enveloppe ozongisa, zwa ata 30, ça dépend de la possibilité na yo na mokona lelo. Mais bien aimé, oyeba na ko remettre na kati na mutu oyo ozali ko defa, ou bien oyo yo ozali oyo yo zwa eloko na ye. Amen. Mais bien aimé, ça la restitution ekozala malamu mingi
pe lola ekosepela makasi me bien aimé po ete efongolela biso banzela po ntango nyonso mutu azali konyonga azali koreklame bien aimé ekokanga banzela na yo mpe ekoyeba mpe na koempeshe ta mosusu mpe libondeli na yo yango ntango nyonso bien aimé ntango tozali kobondela tobondelaka makasi po te nzambe le seigneur ayeba na korevele biso oyo ezali bapeshe na biso po te toyeba kopusana na kobongisaka oyo ezali chemin na biso kobongisa relation na biso na nzambe mpe koyeba kosenga pardon koyeba na kose repentir mes bien aimé eza facile te mes bien aimé kosala restitution ta mosusu obanda kosala place moko boye na boutique ta mosusu bozalaki caissier ozwa mbongo moko boye moto amona yo mpe te mes bien aimé moto amona yo te ozwa mbongo moko na caisse ta mosusu na kati na mosala obi osala na banque bandaki kozwaka bambongo mutu moko amona yo te ta mosusu ozalaka gérant quelque part mais bien aimé mutu moko amona yo te mais bazosenga biso mbambongo wana bandaki kozwa yo moko kokoyebaki après propre combien na oyo lelo nzambe wapamboli oyo ozali kozwa lelo mais bien aimé tosala restitution luka mutu wana ata mutu yango akoma koko soki bana ne bazali mais bien aimé oyeba na koluka oyo même famille wana ata mwasi na ye ata mobali akufa obie mobali akufa mwasi azali mais bien aimé luka osala restitution na oyo yo ozwa ya mutu oyo ezali babien mal adquiri mais bien aimé tosi bana kosala restitution na biso mwana nzambe il faut kosala restitution mwana nzambe okoki kozala te ozosambela oyebi bien ke odefa eloko ya mutu oyebi bien kozwa eloko ya mutu conscience na yo mpe eza kointerpele yo mais oza na yo à l'aise mais bien aimé wana vraiment repentance na yo eza vraiment ya sincère te mais soki vraiment repentance na yo eza sincère mais bien aimé ke osali repentance na yo mais bien aimé bafui ya restitution il faut emonisama kati na vie na yo amen amen hein? Que le Seigneur soit loué mes bien-aimés oyeba na ko pratiquer oyo tolobeli sur la restitution oyeba na kosala yango mebe toyebi ke eza facile te mais mes bien-aimés le Seigneur va t'accompagner bondela soki olingi osala restitution même si na boutique moko bobima na eloko moko bo même jus même bazoka mes bien-aimés ofuta te conscience na yo eza kointerpele yo mes bien-aimés zonga luka même gérant luka même mutu okende kofuta okende kozongisa eloko wana sala restitution mes bien-aimés makambo so esenga biso tosala restitution eza te ke ozobondelaka nzambe mais bien-aimé loba nde ke moyen ezala te parce que nzambe amonaka biso aussi loba ke moyen eza te ke omoni ke moyen osala restitution otrouve mutu wana eza te moyen otrouve mutu wana eza te mais soki vraiment ke mutu wana okoki kokutana na ye okoki kotrouve ye luka yo osala restitution mais soki nde moyen ezali te mes bien-aimé yeba na kosala restitution ke eloko wana be mbongo wana mes bien-aimé sa tiango na enveloppe bondela nzambe mpe loba nzambe nakite na kati na problème oyo parce que namoni mutu mo oyo te tika ete mbongo oyo nga nazwa mutu oyo nzambe tika ete eservi mpona mosala na yo esomba ata bakiti na kati na etonga esala ata mosala na nzambe na kati na etonga comme ça mes bien-aimés yo kozala kite na kati na problème wana amen hein? J'espère que tu comprends mes bien-aimés toyeba na kosala restitution na biso nayebi ke nkolo akoyeba na koprotege kosunga yo mpe na kosala restitution na yo mes bien-aimés amen hein? Naza sûr que mes bien-aimés tango bondeli ok même na boutique wana nkolo akotika yo te akoaccompagner yo akotika yo te parce que bakokanga yo pe te parce que baza pe na bepreuve te oyo bamoni ke yo ozwaki eloko wana boye mais yo moko ke komitika mes bien-aimés tosala restitution sala restitution mes bien-aimés restitution oyo tozolobela ezali vraiment mpona baoyo babongola mitema na solo mais bien aimé même si oyiba soki combien obanda osala na kesi kende kozongisa osala restitution même si bakobenga bapolisier mpo baloba me bakotala kaka mais bien aimé même si 2 jours olali na prison mais bien aimé nzambe akotika yo te akobimisa yo akotika yo te mes bien aimé nzambe wana akotika yo te parce que yo telemi posala restitution na yo mes bien aimé le Seigneur akoyeba na kozala na yo mes bien aimé ezali pona mutu nyonso te mais bien aimé ezali pona mwana nzambe ya solo oyo ya se repentir na busolo nde tozali kolobela
pour la restitution. Parce que na bunzoto boye bien aimé, okoki kosa la restitution, c'est seulement le Saint-Esprit. Oyo nde akoki kosunga yo, ba oyo bazotambola elongo avec le Seigneur. Ba oyo baza na souci ya kolave oyo ezali robe na ye ya noces. Ba oyo bazali na souci ya royaume d'ici. Mais bien aimé, nde bango nde bazali concerné na kati na message oyo. Parce que soki kaka na bonzoto boye bien aimé, tokokoka kosa la restitution te. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous donne le courage de faire ta restitution. Soki ata ozwaka mbongo moko ata muntu obosana, mais bien aimé, ça l'effort oyeba na ko rendre mbongo wana epa mutu wana, yeba pe na ko bondela Nzambe ayeba na ko révéler yo. Soki ozali ko defa mutu ubi oza na eloko moko boye ozwa na nzela mabe, oyeba na kosala restitution na yo. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Nzambe apambola mutu oyoki message oyo pe a fortifié yo. Amen.